Eza penza pasi Miriam Mokonzi. Tala Marika Mania. Ndenga lobina yo. Kela bango quelque chose pour ba finge le mouton tel. Est-ce qu'il y a Mimi ndenga za wana ya Miriam Mouette? Atinde déjà nani mbongo ou a finge le mouton peut-être janvier. Parce que ngani na fandi boye na yebi ke ya Miriam soka benga ngai deux fois trois fois. Janvier yo tike le mois 50 euros au mela moi j. Atika lo bakise la ngate ke o malika na tindo 50 euros mela moi j pour finge nga mouton tel. Et ba non ndenga ba manipula ngate. Chérie nanga. Modèle à l'obina yo, en tout cas, a traité yo vraiment de ti à vous. Donc, yé supérieur, yo zana sa lo kolonaye. Est-ce qu'il y a Mimi ndenga za wana ya Miriam Mouette? Atinde déjà nani mbongo ou a fingele moutou, peut-être janvier. Parce que ngani na fandi boye, na yebi ke ya Miriam soka benga ngai deux fois, trois fois, janvier yo tike le mois 50 euros ou mela moi j. Atika lo bakise la ngate ke o malika na tindo 50 euros mais la moi j pour finga na ngamutu entel e banon ne linga ba manipula ngate nga sona yo finga mutu na fingi mutu parce que na monike na convaincu na finga mutu wana na lobela mutu wana to sota na yo ko sala ba analyse parce que ba analyse na peut-être e ko maka ba insulte soki na yo sa analyse na to yo sa analyse biso tout na YouTube to sala ba analyse ya ngwa na ibi suyo na YouTube mutu to za libre ya osaba novela na ba episode. Nena lo bela ya Miriam. Na singi ya Miriam te na condamné ya Miriam ne parce que okoko mana po ya rosola na muto yebi identité na vraité. C'est-à-dire osola na vrai faux. Yo mona ke bosola parce que ya ndimba za abi ma vrai faux et pas na yo. Malgré ye pa bande koloba. A lo ba pe. Voilà. Azoko tu mobai na nga pesa Christelle Fernandez. Parce que Christelle Fernandez ana asaba faux compte ya belé pour na sacrifice ya muto mo boy o ya ko finga batu. Yoka yomoko, Miriam, wesh, wesh. Yoka bo dieu monde bimi wana vraiment, en tout cas na regrette manya pona finga batu bino sanga ki papisa numa ba enro. Manya nga na regrette na ko defona ni loko ta poto bazo benga nga ya somo somo. Mwana tanga ba kombo te kout izu leke la nga. Taka mo pot prouve papa lui vita bengi nga komika pari na ko benga nga. Atu nga vraiment ke Carmen oya pouko manya kamarad no kumisa wana. Akro sa marambo to yo ki na ba rezo se son abi mo pot kende pe mana kimia. Ye lo kola nga lo kola ene ebi nde na fonksona fona lukaye. To se emisyon tongo yo kongo yo moko kompona pe manya zam tama ele. Manya bi bo rozo ena ba jana te ba endola pono finga mtu. Skola yambeli bino yo moko fumbo yo ka réponse na manya. Voilà, merci d'abord Odia parce que au boyino ko défendre 5 yo kanga moko et na sepe na idée wana. Pourquoi au ko défendre ngate pourquoi parce que na ébité un erreur ko de ko convaincre mutu nini hein. Na ébité un erreur ko convaincre mutu nini pour afingela e mutu. Et puis déjà au moni poto kende ka tout trop bit. Ceux qui te bit to développer les kambo oyo parce que to moni ba voice il faut to lo ba vérité. To moni ba voice na les news des stars. Comment y a Mimi Mia Miriam Mouette abandé ko solula na fiwa na komoni nani Blandine Oumaré. Est-ce que yo ebi sanga non? Na ke non étape moko moko. Odia. Est-ce que tu penses que ngani na zabo na ko za la confetti na monta combien? Na monta combien Odia? Est-ce que bango ba kantia ka kende to na YouTube boy na YouTube ka boy ndé ba confetti abiso? Est-ce que na vie réelle boy oko ya pe bonne sola na Odia même mutu mo se pe na Odia te? Manya ponyo tambo na Odia ba savanga na ko sa po sa la Odia boy funa pe sonini. Ozo comprendre? Wani za monti na ngati? Nga ba confetti ngati? Nga na makamu tu na sala na YouTube na sala ngona contre cœur na motema na nga moko. E uta na motema na nga? Na sala ngote parce que muta tindinga. Est-ce que ebisanga no na ba voice wana se bimi wana? O na kolo ba suna bina kenine nesi na sero na biso Miriam Mouette. Nga na kolo beloko moko Odia. Omoni na mokili soko seli mutu bola moko linga ka te mo mutu wana a se soumettre na yo akoma nete esclave na yo parce que yo omona ko sele bola momo boy. Wana za bola muti. Même Bible le balo boko pesi na gauche na droite e baté. Et le bango pourquoi? Parce que bola mu nzambe ne muta songisa ngo. Soki yo komo sela mutu wana lo bana par no ya Mimi. Soko sali mutu bolamu zwa moba mutu wana a vivre en ignorance mutu wana ignorer bolamu nyoso to mutu wana vivre en ingratitude parce que nga loba déjà ingratitude déjà condamnable mais eza nango logique na vie loyale na vie normale to mona ingratitude na monde musique to mona ingratitude pe na ki amitié to mona ingratitude pe na relation amoureuse yana mobali msu pa sali pe mosi mais mosi na suka sali ingratitude. Soko seli mutu bola mukanga maboko vanda. Tika nzambe azwa charge ya place wana. Parce que bola mu polati.
bolamu soko seli mutu bolamu bolamu ko futa yo atana yo tato komi koko kufi bana na yo de génération génération ba mona bolamu o yo bando sala pona bato kanga maboko vanda c'est pas la peine ya koloba o vanda na poto o marié tu fais ta vie sta la vie na yo ozaki na mutu na relation sala ko ki amitié za ya yo za le ki meza relation bo yebana ki tant que ba fille do bozaki ba master et simbi to vanda ko no vanda ko na yo bolamu nzambe nda zongi sango. Ce qui est la bolamu, comment on a mis nos batou. Eh, écoute, c'est que bolamu, ingratitude existe à ka. Et de mutu musu zela, attendez le bolamu ya cela, autant gâté. Alors, faut zela, nzamba zongi sa bolamu wana. C'est ça, yango ba benga la vie sociale. Dans vie sociale, les atteka ke non, et ce que c'est la mutu bolamu, il faut l'accès mon kimo ba ke yo za social, yango na lo ba na za na posa munyo sa linganga te. Na sana posa munyo sa linganga te et puis neka ko loba pete pona convaincre mutu nyo sa linganga et puis neka sta mutu moral te po mutu linganga na yaka ko loba na expliquer mutu a comprendre o ngana o loba c'est dire bolo munja mazongi sango wana na ka ya mimi parce que ba voix c'est sali bien te au moins de te vendre na YouTube boy et ana mutu muso sa luka ka ye ba febe cité na yo. Ozo comprendre po azuango ase lango chantage ase lango épisode ase lango ba novelas. Si vous avez un mot, attendez le bacao. Na YouTube, si vous avez un succès, vous avez un succès et vous dépendez de la corde aux yeux. Si vous avez un mot, vous avez un succès. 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 Vous avez et peut-être exemple moi bon m'tape sikaka ah ou de luka ka moi un euro mon beau pe samoura en train de ça dit quelque chose mon boy et puis pourquoi y a mimi au lobabongo beauté ba papa ba maman bandeko beauté ba rando na ba randonnette beauté ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te beauté ba jeune garçon naba jeune fille beauté bande amique naba bébé beauté ba sainte noirite sainte thérèse sainte ingrid kabongo Myriam Ouette na niveau oyo olingaka ozala men niveau oyo malika mana cheyo en tout cas ezakaka atio na niveau oya yomoko na kanisa Myriam Wetch, Wesh, bisika ozali, zala na comportement sikoyo, yaba vrai Wesh. Ko zala na ba faux Wesh te ndengo zaleli. Yoka omoni yango bien o yoki, likolo yaba enro na yo wana, olinko dondwa. Yango wana omoni ndenge, a klase yo malika manya. Ye, azamu tumoko, afinga kate, afingi yote. Ma cheyo na place na yo. Malika mania, spécialité nezali. Koloba avec classe. Naba clash. Oui, ko clash nda yebi. A clashaka, sans pitié. Yangwana yo, a cheyo na place na yo, pa clashele yo. Yokutu, Myriam Wet, na koko loba teka clashele yo, ma boakeli yo crashe. Yangwana, zwa mwa mayele. Bakisa na mayele ozaga nango. Poza mayele. Alor bakisa mwa mayele. Malika mania atyo pe na nzela. Soki otindele deja 5 euros. Bien sûr bakisa ngo 0 na sima. Pona respect na yote me pona respect ya yimoko. Yanga lobi un jour otindeki na janvier 50 euros. Et 50 dollars ba pesa e. A 5 ki o merci. Mezala ki 5 dollars. Bisonyo soto e byango. Otinda ka 50 dollars ba kabula bangunios. Alors, il y a 5. Si il y a un grade de l'école, il y a des mères, il y a 15. Capage 15, il y a un kaboli, il y a 1, il y a 2. Il y a un euro, 1 euro. Et il y a une façon de parler. Même Israël a réversé. Alors, tout le temps, il y a 2 euros. Ndenge moko soko oké sombe lamba dero wano matimbongo mais soko ngoti na mbongo direct bakabulaka 1 euro bien sûr Marie Laura Lobaki
Est-ce que même na Western ni ko tina un rotin na yebi? Mais Marilo na yebi teke yo otina kande $100. Na $100 bako kabolango bango nyonso. Keni pia na zui 15 ou bien 10. Sincha kapasa zui 15 ou bien 10. Demer nyangi a zui 15 ou bien 10. Si manango janvier a zui 5 ou bien 10. Alebando kita, ebando kita. Aleba misus ba tika neba 1 euro, 1 euro, 1 dollar, 1 dollar. Eza 1 dollar te nengi yo zolo ba ke façon de parler nengi ba lobby. Non. Ba tubo kanisa bongo te, e kende ki bongo. Mbongo e kende ki bongo. En plus, Miriam Mokonzi Wetz atindaka na Western Nyote, atindaka pa ya batu. A pesi mbongo, ba tu wana ba pesi kuna na Congo, e kwey na maboko ya janvier, e kwey na maboko ya demer nyangi, et quoi dans ma boko ya keni piana ba kaboli kaboli ndambu ndambu bongo yango malika manya soki alobi na Miriam Mokonzi Wetz alobi na e parce que aiko kitisae tango pesa ke 5 dollars wana na kisasa 5 dollars oui ezambongo akokosomba mafuta akokosomba kobaksa fufu banini azoka ngona respect yango asenga ki merci même bande ko na biso ba kenesa la théâtre. Il y a un zonzing, pas y a baninga na mon théâtre, ba théâtre. Ba zo rappel ba 5 dollars, ba 3 dollars. Et ça, les kambas sonite. Et ça, tire les kambou, au pèse rabango 1 dollar, 1 dollar, ok, ne gomatis. Nga moko na yoka wa na katia. Mouta théâtre, moga zolo ba na ebite soki zara kinan. Moukolo pe doyen, moi na moubali. A lobi, a oto sa la théâtre, nde kona pèse 5 dollars, a sepeli. Pour ba pèse rabango pe ba 5 dollars. Mais le col a zamu tu n'as pas muta théâtre, azo ça le col a yé le qui n'aie, moi n'aie, alors azo 5 dollars n'aie, bongo ceux qui doyen, y a théâtre à l'abisso, bah au basara va théâtre, bah zo va 5 dollars, alors si go yo, bah chroniqueuse, tango tine la bango 1 dollar, pour kongo baksango 0 na sima, et comme à 10 dollars, d'avant si yo kuto linge comme à 10 t, ozo lingo tia 100, Miriam Mokonzi Wetz naba nyongwa minene, ozana mwa kredi ya 35 ans. Yo na pote osali mwende de 20 ans. Hein, kanisa, oyoko so siko kredi, nanu kuto kukusata 10 ans te. Eske yo kine tindi laka batuwa naba 100 dollars, okoka. Okoka. Hein? Men no, okoka tate. Memo ke musala, ozo sala 72 heures, pamba, okoka te. Yango wana, ndenge zali wana malikamanya. Touroyo, asali okaka ba système oyo karine mokonza bimise sikoyo. Réflexion. Si manangwa ko beto sou deuxième technique o karine mokonza bimise mikolo yo, équation. Alors ko zela troisième ité. Même biso ba auto zo zela, to ka troisième tango karine ko leka, ne mission pa pou la mo pa sou la. Yango Miriam Mokonzi yo bisikoza. En tout cas, respecter banabat. Ceux qui bazwa ka 1 dollar no 1 dollar na yo bazwa ngo na valeur respecter bango ko ya ko lobango na micro te ko yebisa batu nyo sote ba ko motinda 1 dollar neti otinda lobaka ka pesa bango ata quelque chose elle a déjà bongo muke elle a kisi ba 100 euro zoloba 100 50 yango wana quelque chose mais ba 1 dollar te 1 dollar non ko salango te. Ngatangu janvier na 50 dollars. Na tinde combien 100. Parce que la monnaie commune est divisée 100 à 50. Ngana ki ndika tira Western Union. Na kepe na kiti. Na matine sincère na komi kuna na kechape. Non. Sana ki bongote. Alors, yo siko na ba 1 dollar no respectant. Même ba gel, au pesa ba 1 dollar. Tangu Karine sa ki équipe nationale et Panzani. Tant équipe nationale, et zala qui oui. Baba nago zo ba 10, ba 20, ba Jael. Oui. Na yebi, moutou wana otinde la mbongo. Yemo ga ebisanga. A tinda même mbongo. Pa ya, na konti na yemo, pa ya janvier. Janvier me la ba Jael. E zala ki 100 dollars, ba kaboula. Et puis ba spango ba sepe la ki. Jael a sepe la ki. Encore a zo ki ndako ya 50 dollars. A zala ko mouna nenga wofute langote. Sikse se la ki. A sepe la ki, mouko la ongo ta sa la ki fechi. Alamba ki makolo ya se ya soso.
mais pendeté mais ma colo bah pas tu assez à ça qui fait alors yo si quoi tu $1 quoi ça zéro t ça sert à rien quoi ça zéro t bah chaîne est belle fou moi y a théâtre qu'on a YouTube tout n'a pas de quoi n'a pas foutu à bon combien ma foutu à bon bah $2 mais ce sont fêlés mais ce $5 limite à souka bongo si quoi yo au tindaka au tindi basala moussala mokoto kabeli bango okabaraba $1 ba chef ne bazoka ba 5 so ki chance 10 na mabonane lo ba bien mire mo konji wet yango moni muto tinda ki apesi bango ka mbongo abaksi mo 0 na chimba ba sota 10 ba kabula me ba fingela bango mutute po ya zane libre na makamuna sala aguta kana ba mibali ninga okute akotsa mbongo nae ndeng manate. Alors Miriam, oyoki, luka moyo ozala siko na position oyo malika mani alobinwa, ngate muna alobino. Po makambo yo nengo zobe mango, antuka. Na hibi nena kwa esplika ote. Bon, soko yoki yoki ya, ngana minga kwa loba na ote. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, ma famille, sur Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de faire Je suis en train de faire des choses. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na koza ngisaote donc na ko le kate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss bonté belé partout dans le monde partout où vous êtes partout vos Zulanda Elengi à Combat TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengi à Combat Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le kate sana na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.